C'est parti. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. C'est bon ah, Bonjour, bonjour. Nga Bouddha Bolimoli, toujours toza na matanga de mpoyo, tozolela bino biso de mpoyo, tozangi grand moto monene oyo bapena ya icone. Biso bamesana kobenga ye toujours icone wana vie nanga mpena ekembula nkama nkama mvula lelo bebe ya mpoyo aza biso na biso na mpoyo baza na ba bon souvenir na ye vie alela trop alelanga trop aesikanga moko alobi petit na nga omoni na vie so olingi ozala bien ezalaka respect respect nde efutaka vie moto apesanga lisasi suka ya benganga lisasi suka na kati ya mondiki na père de grand motu oyo tona vie aza vraiment na baregie naolela trop vie nanga devant mpo oyo naolela ye trop ti nde topemi boye tozofaze te toujours tofazaka kaka kolamuka na ngai ya ntongo ya moyi naa na kati ya palais bakobuze soki ademare ka nayebi lisusu matanga oke matanga ti lobi lisusu na bakati tolela toujours devant mpo place azali nayebi ke molimo ya vie na ngai ekopema na kimia mpo aza vie oyo alingaka problème te vie moko gentil vie moko alingaka mona moto na place te vie moko alingaka mona moto alela nzala te talaka vie afutelaka na bana mosusu ya famille kutu te ya libanda ofutela bango classe baminerval bongo sikoyo moto ya boye vraiment penaki toza na souci ya trop bakondana na nzambe te mais toza kaka na baregie mpo parce que nzambe abendi avant vie wana alaki motu moko boye falaki azala nao na kati ya mokili oyo mpo parce que aza icone aza mpe oyo penaki oyo tolobaka penaki mpe fasera kongo ezali vie wana meme na makambo bilamba opoint Lelo biso soki tokoma ba guerrier na kati ya mboka oyo eza mpona vie wana. Eza pesa biso nzela. Pesa biso nzela. Talaka nga mpe na nini te un contre tous. Akipaka te ya bundaka na motu tu bokozala nini. Soki alobi ke abeta bino, abeta bino na makambo ya teni. Souci ya trop kaka bato baza na mikili. Toolelaka bebe nkoyo. Vie na nga Spadjan Tembo. Vie na nga Ige Toyeye. Vie na nga Mbuta Fuala. Vie na nga Atroto Matrabanga. Toujours pièce rare ka ndenge oyo olobaka. Napesi vie na ngai Jise Mbote. Napesi vie na nga Sumani Mbote. Napesi ba vie tout, ba vie na nga ba Jibele Mpoyo. Napesi bango mbote. Baya bebe Mutetela na kati ya Paris. Ba Marie Mutetela. Maître Benoît Kasongo, bino tout napesi bino mbote, tozolela bebe Mpoyo po wana alaki icone. Donc tozolela mpenza ke icone, icone. Wana mpenza alaki icone, napesi mpe na ngai Nikes Bayaka mbote. Napesi mpe na ngai Gentil Maes Force Italia mbote. Tout le monde oyo baa na kati ya Paris, oyo baa na States, oyo baza na nino na Asie, napesi bino tout mbote. Toza na matanga beba Mpoyo. Le 24, vendredi, vendredi toza na veillée mortuelle. Le 24, toza na enterrement, place tokende kobimisa corps ya vie, bakoexpose yango na cinquantenaire. Nde tokunda vie samedi, oyo ye moko aloba eke peti na nga bolela nga te, bolata kitoko mokolo na kowa, bolambana. Oyo ye moko alobaki bolambana, tokolambana. Wana eza liloba mowei, alobaki bolela te, bolata kitoko mokolo na kowa, bolambana. Kolambana ça veut dire quoi? Tobunda na makambo elamba yango yango moni ke toujours toza ba méchant na minute nde topemi boye eza ba préparation toza ba match amical mondial nde ezobetama sikoyo le 24 le 24 pena mondial ezobetama bana Suisse tout napesi bino mbote bana Zurich wana mabele ya jeu bana Lausanne napesi bino mbote bakumu ya pape mobala mere vie vie nanga Pieto Mobiala bebe mpoyo ya daye vie bebe mpoyo ya daye bebe mpoyo ya daye bon tozolela kaka tozolela so eza te yango mingi etongo yango tolamuki tolukela na bapeti matembele so ezali tozonga na nde ya vie mpo a chaque jour na fazaka wana nga mpenza naza moto oyo avanda na vie wana pere na ngai nabenga ye kutu vie te wana papa moto abokoli ngai ye wana tina koma guerrier ye wana moto abokoli ngai ye wana tolela bebe mpoyo tolata kitoko tozala maloba malamu to se comprendre wana eza matanga kuluna te wana eza matanga icone moto tout a se comporter ata wana na éducation moko bozwa ya mabe na famille na bino mais mpona matanga bebe mpoyo wana na onosie moto tout a se comporter normal bon ya to ya koloba ya te toyebi ke topesa bino toujours ba image merci à tout. Azala tata atika ata liloba te. Biso nyonso wana na se tozokolela beba oyo. Merci. Napesi bino mbote mingi, eza éprouvé makasi. Kitoko. Ouais, funde Gigi, funde Gigi. Eh, mikili ezolela yo fi. Somona kino motu moko oyo azwi bambongo na ye eza kaka na bamambrema sokosala awa na esali awa ide akufaki biso biso to maboko na maboko susi ya mingi. Nayebi ndenge nini oyo nga nakokoloba mpona vie na nga. Vraiment nazoyeba position oyo nga nakokoloba ke bebe ndenge akufi. Donc eza mpasi vraiment. Donc nazangi parole ya kolobela te. Bana nyonso oyo bazalaki na Paris, le Belgique, Londres, bango nyonso bazolela ndenge kaka oyo bakolela vraiment. Donc souci, souci, vraiment souci. Naozanga parole ya koloba te. Nzambe asunga na bobe, na boboto, na bolingo, tozala na kimia ndenge ezalaka. Eloko moko eza kaka ndenge ezali ya bajeune na propre, ndenge kaka bazalaka, nde toalaka badoda bapete. Donc propre nde propre, tozongaka te, tozangaka yango te. Banda tobanda na propriété na lelo, toalaka na propre oyo tozalaka kaka. Donc tolela vie mingi, tolela, mais tolela na ndenge ya kolela, mais tozala na baprésence mpenza bapropre, mutu propre. Nde abandaki kaka koloba chike rebelle. Eh, oui, voilà wa. Donc moi kecha bien, mwa lipapa be okolata mpe coupe oza propre. Mutu faut être propre. Oyo moto aza sali te, akozalaka pembeni na biso, po tout oyo toalaka, toalaka bato ya propre. Oyo les autres oyo bakoya, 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 donc bazala baza bato ya biso, toboyi bango te, mais propriété mais bebe tozoloba bango soin na soin na soin na soin. Bagoda bapeti oyo tofana esika moko. Bandudi baali. Bandudi, donc toza okuri. Bajunior Tifundu baali wana, bakamba bebe mpo oyo. Bakoma mosusu ozanga mpe bamaloba meme lobi. Baoyo ya biso nyonso, ya biso tozalaka bolingo, topesa na Nzambe na mokasi nyonso, asimba na nzela na Nzambe. Danger. Bebe mpo oyo mpe alaka na bato ya balolenge tu. Ye ande ovanda na bato tu ya lolenge tu, bato ya maboma, bakoka, baaveugle, bandundu, faze mwana ndako. Tokomi epa ndeko na biso apesa témoignage ya bebe Emporio. Ok, d'accord. Basala nga tuna nani, nasepeli na eloko oyo osala, parce que toute vérité n'est pas bonne à dire. Wana vie na ngai ya ntongo ti tosali bade ya bamuna banini, makambo tu yo yebi mpe Amporio Mangizita, Mangizita. Jonanga Mazita. Gaz sans frein. Petit frère Agile le mpo oyo soso makasi. Defa te, yo kutu koloba te, parce que na Suisse nayoki bauti ovide matanga. Donc matanga ye continue lelo nde na Paris. Omoni nga patriarche Hervé Dido, mwana mama Didi, merci, mwana mama Didi. Libango oyo il faut babeta yango, bebe mpo Hervé Dido, mwana mama Didi Claire, bebe mpo. Donc veut dire quoi? Veut dire que vie balobaka babi so moto akufi, okoloba mabe na te, okoloba bolamuka. Maintenant bate mwana mpe kutu vie na biso, nga natika kofanda na ye, moto akokola nga, abateli nga. Lelo nga namoni mabe te, mabe na ye so moto agaze yo, oyibi mosuni na ti mama bino akuti, oyebi mosuni na ti aza mabe, amabe te, ozo comprendre. Donc vie ndenge aza wana, donc nga na comprendre nano ndenge vie adaye, vie adaye te, vie aza, ozo comprendre. Donc eloko basali wana masa na ngai na kota na ndenge ya famille bamakambo na bango so vie na bengi de son âme, son âme repose en paix. Kitoko. S'il y a des questions à me poser, okoposer. Non, ya trop olobi eza te. Toyoki yo déjà, oleli ve na bébé mpoyo, tout ça, tout ça. To évolue mpe tomona baninga mosusu. Ouais. Nayebani. Ouais. Nayebani na babaro ya, je suis quand même un juriste. En plus, vidéo wana, il faut que Non, ya pas de souci, ndeko. Topusana, tozwa mpe bandeko mosusu, tokodévelopper kitoko. C'est pas de c'est après Dido bandera. Ide mokende toujours village Emporio. Yo yebi kaka bazolela ya kosangana te, bavillageois bazolela, baperdre icône wana, aza icône ya mama. Bonjour mama, bonjour, s'il vous plaît mama. Toye epai na yo, tolingi toyoka batémoignage ya mpo oyo totala bolamu na ye, totala mpe na mabe na ye. Oyo okopesa biso batémoignage wana, opesi nkombo, tout ça, et puis oza nani, oye kosala nini awa, tout ça, mpo tomoni na village. Ngai nkombo na nga Mama Beti. Napeka mwana ya bene ezalaki na te tolongwa. Eba oyo azalaki très cher mpo na ngai, azalaki malamu mpo na ngai. Na soki na ye na village, soki na ye luka vie na ye, vraiment atiaka nga à l'aise. Nakotuna nga: olingi nini, okomela nini? Vraiment azalaki malamu na motu nyonso, mokolo, mwana moke, azalaki vraiment très bien. Me mabe mpenza mpa na ye, nga namoni na nga te, nazwa ye mabe te. Ntina ndenge akei, akufi, nazwa ye mabe te. Azalaki mpenza malamu mpo na ngai, surtout na ba avant akufa awa, tokaboyaki ne bamoma moko ya malamu na ngai na ye. Vraiment esala mpasi, mpasi vraiment makasi. Tozangi elema moko ya makasi, elema mpenza ya malamu, oyo azalaka social na motu nyonso tu. Donc aliaka na bato, abombaka te, aza nango, en tout cas abimisaka, asalaka mpenza tout donc moto so azala à l'aise. Ye mpenza tozangi mpenza elema malamu ya makasi, vraiment ye wana. Donc makasi na motema, son âme repose en paix. Vraiment nasuki wana, ya mingi ya kolobisa. Kitoko mare, toévolue. Toza toujours na village ya bebe Mpoyo. Bango bazali bamoko oyo balaka na bebe Mpoyo ve zangala ve zangala. Ozoloba nini mpona liwa bebe Mpoyo? Po tokomona eso vie te, totiki vie témoignage. Témoignage na nga eza kaka te toza na mpasi na motema mpe alaki mpe na biso, alingaki moto alinga te, oyo azalaki nango azalaki kokabola. Un moment maladi ezwi vie, Nzambe abengi ye, so eya te mokano ya Nzambe. Molimo ya vie ekemaka na kimia, biso mpe totikali. Toujours, toujours courage kaka, courage, souci fort po ala vie moko. Bon, rien à dire, bolamu eleki ebele. Kitoko. Toza toujours na village ya Mpurio, toujours village ya Mpurio. Bino ase bozomona, eza na village ya Mpurio. Ye vraiment alaki vie moko boye, alaki na idéologie na ye. Place kota nde kobima yango oyo balin. Toza na village ya Mpurio, gazi yeyo, bato babengi ye na bakombo tu, gaz safin, tobengi ye na bakombo tu, leve paka juma, tobengi ye na bakombo tu, leve mbula nkama, leve kama mvula. Oyo mpena village ya Mpoyo yango oyo, na bana, na bayaya, na baleki bazolela na basoso. Village ya Mpoyo yango oyo. Mpoyo alaka soki alamuli na ntongo, place amesanaka trop kovanda yango oyo. Village ya Mpoyo yango oyo, place amesanaka trop kovanda yango oyo. Oyo eza mpenza lokola podium ya Mpoyo oyo omoni batie mpenza banini, podium ya Mpoyo yango oyo, place amesana kovanda na basoso bazolela. Danger, akosakana te, ya to akoloba te nkampo ete Dide Mokendi olela elela ye to Flori ya Ndudi yeyo, pire petit ya bebe Emporio yeyo. Flori ya Ndudi yeyo pire petit ya bebe ya mpoyo yeyo oyo kaka mpenza ke soda première cabine yeyo nauti koluka ye auti kutu nalamusi ye na pongi nalamusi ye na pongi mpo baregret eza trop. Flori ya Ndudi monde atie ezolela yo, balobi me ya Ndudi aza wapi? Oyo ye moko ya mpoyo alobaka ya Ndudi aza wapi? Mawa. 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 Eza matanga moko makambo oyo ezwi biso motu na kisasa kutu ezwi biso motu bongo bino bato ya bambala kuna mpe mpo oyo azali moto oyo asola na moto to kitoko epuis playboy alire moto ya forme moto ya mbongo moto ya makambo ebele akufi kutu atiki bambongo na babanke na lopango. Donc inutile à parler beaucoup, mais nasepeli kaka ndenge namoni naye na nini naloba mpo naloba mpe mpo na vie ata mwa moke mpe mpo azala ya biso mikili eyebi Kisasa mpe eyebi malgre akufi na Kisasa nakomeli mpe ya kozonga nde na bambala kuna oto bino boza kuna na bamikili yango mais chose te ndenge mpo akei tolela babilela na baoyo bazolela biso mpe na Kisasa tozolela na oyo boye eza ba premier flash na nauti kutu na fashion awawa moninga ya Nicolo Nienje ayeka kolela vie na ye bebe mpoyo alobi ke vie na ye bolamu eleki ebele ebele tozalaka na ye butu mobimba tofaze na ye ntongo akei ase relaxe azongi toujours abomi cop mpo na vie na bebe mpoyo. Fashion okopesa témoignage mpo na vie na yo bebe mpoyo, okolongola chapeau s'il te plaît par rapport ya respect ya mowei. Ana mabe na ye te, ana mabe ya motu te, ana pomba motu te, alikamba motu te. Nayebi te soki eza liwa ya Nzambe ebi eza liwa bato ya mokili lokola bamoni mbongo yaki mituka esombami bango eza na bato mosusu na mokili na monoko nsima na 10 dollar vraiment Eh bébé vraiment voyant mporio etonama ya panga mpe na mabatela yo esika ozali ya nzala na biso nyonso liwa na yo ezali très mystique, très mystique. Ekende mbala moko nde eza liwa na yo ezali très mystique, ezolekela bato. Voyant emporio ya bebe emporio ezokende partout, baoyokana na mokili ba Belgique wapi ma bon. Donc mingi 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 eleka ya eleka makasi te, mabe mingi. Donc il faut bolaka mingi tombula jusqu'à bebe akeya akeya bato mosusu bamosusu mokili akofanda aloba likambo mosusu mpona bebe te yayeka neti jedoka yango akelanga nde nana besoin yango nana besoin na nga ntango ozwika filme après quelque temps okozwa. Le jour wana nayaki na Claude Yemba awa en dehors de Paris, en dehors de Belgique, oyo bazalaki na ye kuna akapesa témoignage moto ayambaki ya mporio elamba liboso alata selebe ya mporio na kati ya poto azalaki masa na ye ata ye na Kinshasa. Eza makambo oyo eza somo, eza somo. Liwa ya mporio ekamwisi bato, liwa ya bebe ya mporio ekamwisi bato. Bakolela se kolela bebe ya mporio likambo ya motu te. Village ya mporio awana bapeti netu bien, bana nyonso bien, bayuma mosusu bango mpenza mabe ezali bango wana Nzambe tosifa ya bango oyebi mabe na yo te mpe nga neti nga nayebi nanga mabe na yo te. Alaki vie wana olinga bapetit tour oyo babenga ya tala vie mobimba bakombo ebele leve paka juma. Wana to bakombo na ye mbula kama bebe mpuyu gasa fin levé un contre tous naolila ve na nga bebe mpoyo naleli ata moni nini ve aliaka na bafaser aliaka na bato ya maboma funde loba ve aliaka na faser aliaka na bato ya maboma na bato ya maboma na bato nyonso tozalaka na bato nyonso baza o baprocha tozwaka ka bato bayambaka na nzela cette fois-ci eh bon baya kaka bandeko nyonso tu baoya mpona biso nde tozala ensemble position na bike bana mikili bazoloba bana mai baolela na bamasa misusu na baposition misusu bana mai misusu bokotika kaka mwa 500 dollar moko tosalisi yo eloko moko bo eza mbongo moke ya mbongo moke ya mbongo moke tosala makambo wana mbongo eza eloko te mbongo bagrand pote bazokontinue kaka koya bana mikili bagrand pote bazokontinue koya na minute so toyambi mpe na nga dido aye matanga ya bebe emporio esi azwaki yango na retard mais aye matanga ya bebe emporio vie toza na besoin ya batémoignage na bino mpo na bebe emporio Bebe ya mpoyo akufi na likambo ya moto te. Naza mingi ya koloba te. Oyo tozalaki na ye azalaki moto malamu tozofana na ye bon oyo akufi te donc oyebi te eza kaka te mokano nzambe. Kapote Didier Masudi bato babomi ba coopération na bango mpo na makambo ya makambo babomi ba coopération na bango mpo na matanga ya bebe mpoyo bato babomi cop mpo na matanga ya bebe mpoyo yo moko ozomona bato babomi cop Kimba bamona mbongo mikili ye balobi awa toali toujours na matanga bebe emporio oyo bozomona oyo eza ba français ceinture ya suka ya bebe emporio yango toye topusani baloba makambo oyo etangi ya matanga ya bebe emporio oyo bozomona ye aza moko ya bavillageois ceinture ya bebe emporio bebe emporio ntango akendaka makambo na ye bamatanga bafeti kamba na ye oyo ezalaka mpenzaki bakataka ye bango oyo mpo soki bango baali bosimbi mpo oyo te bonsoir ndeko tokoyeba nkombo tusa tusa banini ouais loba mwa moke mpo totikali na charge te olobi nini par rapport ya liwa ya bebe mpo oyo kaka na mawa ebele yebi bayike bazangi kaka beba mpo oyo tout de france aolela mabe makasi bato bapena na mawa makasi biso bana poto tomonaka biso bana afrika na tolelaka makasi koleka meme bino bwana bamikili kuna bino mpe fo bolela ebele ah, tu vois bino fo bolela ebele banini oyebi ah, oyo toa na isangi na baza leba mpoyo donc toujours toaka na mawa toaka toujours na mawa tolelaka ti tokokola donc mawa etikali biso donc tozangi moko ya libota père ya bapère talaka mama na sa père makasi moto abunda ebele nayebi nzambe nabendi ye donc etonaki okoza mpe beba mpoyo efandaka na kimia gouverneur kitoko kitoko tomoni so français mosusu ye ali opesi nkombo tusa tuso pasoli tolongwa Ouais, c'est moi Samia Awilo. Ah, souci à tout, bébé mpo kai sa fin. Moi fait na nga bakati, tozali na ba projet ebele. Mais ba projet yango oyo tosololaki ezalaki nde makambo ya kufa. Donc wana azali grand prêtre monument elombe mobali ya tembe oyo mokili eyebi bebe mponi ve na ngai ya libanga oyo aboya ve asali mokili pas de souci à suivre kitoko tomoni so moko ya ba Marcel Bonja ba français ba français bana matanga ya bebe mpoyo yaza monument na kati ya mongala. Na ville ya Kinshasa nakomi na Kin. Na kati yo te s'il te plaît po kombo ya ba français wana même poto ezolela siko ba français wana toyeba te. Boza ba joueur to boza ba nani tout ça. Biso ba français tosala onisia moko tosalaka mama même moral. Toboya kuluna papa nde tozalaka. Toma meme moko na quartier bema mpo oyo ayebi comprendre biso bema mpo oyo ayebi na kati ya bafrançais bafrançais baza meme moral toboya kuna toboyaki moyibi biso bafrançais tolela ve ti na kati ya france o oh, swede o oh, wapi pays bapayes ebele batala biso mpe bakinois tolela bema mpo oyo boba mpo ani te bata poto balela mpo oyo toza ensemble na kati ya france oh, toyebi na kati ya france toza meme moral toza na bana lingwala tomoni mpe seigneur dango aye seigneur dango aye oloba nini mpo na bebe emporio bebe emporio mpanza nias gars sa fin ye nde azala azalaki na limite te makambo ya tapage de lion ce que je ezango normal mais motu to akolela mporio jour enterrement fo boya na bambongo na bilamba parce que ye azalaki koya mpe bongo na bambongo na bilamba donc motu to fo azala bien habillé bien parfumé bien coiffé yango eza bongo balobi vi alobaki eke tolela ye te tolatele nde kitoko eh, eza bongo ye so odaye boye ata biso riba vi alobaki kaka ke tolambana tolambana kaka na makambo ya bilamba tolambana ye moko toloba bolambana eza ya bien moto akati suki kitoko bien parfumé eh, tozala na mporio ti suka ouais tomoni tete de balle pi petit ya bebe mporio eh. tomoni akoti sikoyo tete de balle tete de balle tomoni kobeti babiloko ya danger mais sengle eza na kati te idéologie ya vie ouais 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 danger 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 ouais mayele na temps na temps toujours bebe mpo ya kia ouais nazongeli bafrançais ah, biso bafrançais tolobela kaka balobi zala calme bafrançais grand pote wilo français ya makasi toza na besoin bendana awa bebe emporio alaka na nzembo na ye moko banda olinga trop oyo banda oyemba moziki moziki bafrançais bokoyembela bebe emporio moziki moziki te toyeba moziki moziki ye kuna na lindanda bolata bilamba soki bokonginga soki bebe ya poya akende sango moziki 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 ye na lindanda bolata bilamba soki bikuningi bebe ya poya bebe ya poya akende sango dadadadadadadada dadadada dadadadadadada dadadada dodododo dododododo moziki moziki ye kuna na lindanda baotala bino monde entier na minute yo monde entier moziki ya bebe ya mpoyo mbula na lindanda bosomba bilamba ndenge yekongenga soki bingengi te olongola yango osomba mosusu bebe ya mpoyo akende sango na susi ya to wana grand prêtre na ngai père na ngai apesa ala collègue na nga nafandaka na vie trop nasolola mingi na vie oyo tosolola na vie donc yango te tosali oyo tosolola na vie yango te toyokana ya boye te mpe baprojet nyonso wana ekokisami te wana na vie na ngai ala pere na ngai apesi aza grand prêtre ya niveau ya likolo makasi ve bitumba nyonso ya vie guerre 40 ya 45 ngai nafandi na vie na bafaçon tout nayebi mpe na ngai atikala jamais kolala nzala mpe afandi seta na kini. Oyoka ve na nga afandi mpena na baniveau ba Kisasa, ve alaka na temps jamais omona ve salite, ve alataka bien, ve alakali. Balobi wilo oyo ozali na ngai azwi ka mwa ba vitesse boye na bandenge moko boye, mokili etie misu, ve abeti jonker, okomprendre, ve abeti jonker, alie bango nyonso ba astop ba j ba k ba ki français, ve abanda osala ba projet ve boye batie misu ba professeur ali me oyo ayebi liwa ya grand prêtre Guy ça fait 6 mois eza ebele aolanda. Yango nalobi ke wilo yo ozali moko ya bafrançais, ozoloba ndenge nini mpona ya grand journaliste Didier Masudi international oyo mikolo na obenge tuta kumbanga, oyo azoconfirme na kati ya bainternet ya bayoutube. Didier Masudi tuta kumbanga, tuta kumbanga, Didier Masudi tuta kumbanga, pire petit et bébé Emporio yaza na kati ya Zurich, Lausanne. Olobi nini mpona Didier Masudi, mpona baimage oyo asala nini? Bon, ka journaliste na part na nga Sormi Awilo na bavideo oyo, yo tellement ozali journaliste ya makasi, oyebaka ndenge ya kokabola bavideo na ba YouTube nde eza kaka na Kin te, nde eyelelama na bapays ebele, na baeurope, na bacontinent ebele, Afrique, Asie, Asie, Océanie, Amérique. Po ve ve atambola na mambo, ve azalaki motu moko ya barelation makasi, nde toza komona cérémonie ya ve nde esalama kote bomona ke ve azalaki grand, akokomeka te a baprésidence ezali. Donc ve fo alelama mpena ya banorme nyonso oyo esengeli wana. Apere na ngai beba oyo, yo meilleur journaliste na ndenge bamikili kuna, bavideo oyo fo oyeba ndenge opartage yango, bato nyonso bamona dv. A toza na kati ya village, a nde eza boye, eza base oyo ve bokulu aloba village, village ya Mpoyo. Omona babanderole nyonso te, yango oyo babanderole emati mati mpona ve ya village yango wana, ya village yango wana, yango wana. Balobi Didier Masudi, yo oza grand journaliste ya mboka oyo oyo international, babi pesa boulot. J'ai confiance à Didier Masudi. Toyebi ke odecevoir bana ya bébé Mpoyo te, odecevoir bavillageois te. Pesa makambo. Tolobi ke tokolanda bébé Mpoyo ntina kati ya morgue, ti okomona mpenza ke bébé Mpoyo oyo moko alobaka ke fe akata kamo wa, okomona mpenza ke fe bébé Mpoyo oyo. Toza na kati ya Huilerie, tala bato balali te mpona matanga bébé Mporio. Tozali bango tu bazali pepele, tusa tusa, toza mpona bébé Mporio. Bébé Mporio nde makambo. Bon, nabosana eloko moko boye na koloba ve na biso wana bebe Mpoyo, cérémonie na ye esenga fo ozala bien habillé. Tobona biso ke o mbanda na ngai o ye azalaka nalali na telefone na kati ya ndako. Ocomprendre, toboyi. So oza mbanda, boza bambanda, garde bandi na ndenge na yo, yaka matanga na ndenge mwa calme. So osali biso désordre na matanga, ve aya moto ya désordre te, ordre epesama etake pour la France eza wana. Godard, Godard, Godard toujours avec fe na ye pasi, ayaki pasi. So omoni Godard aleli bo akati bilamba wana, pire fe na ye wana, pire fe na ye. Ah. Godard aleli fe na ye. Konakei tafulanga yeyo mpe watiaka boye. Wana moko ya badansi na ye, ntango ayokaka banzembo na ye oyo nde abinaka yango. Oyo moko aloba peti bolambana, bolambana, wawa. Bolambana, beta ye wana soki tala omoni koloba bo beta ye. Beta ye. Nayoka koyala eloko. Ah. Yelanga eloko na ndako okende kosala oya na eloko yango awa ikozi ya die tozwa moto ya boye wapi ikole ya die eza nanga bebe mpoko ya die eza nanga gasa ya die tu te rends compte oyo mwa olobaka tu te rends compte na lingala eza ozo raisonne ah gasa die ma plein ya te toyebi te so charge ya villa batikeli nani nga mpe age eza moke na ondima nanga charge ya villa charge ya village bakotikela balobi villa ya tout le monde bebe poradie bana lausanne bana zurich switzerland tout ze nanga kumu ya pape ze nanga pieto mobiala ze nanga chilele mpoyo oyo moko fi alobaka peti wana soso makasi yaza soso pete bebe mpoyo alai soso pete mais chilele mpoyo alai soso makasi ya makasi mbula kama wana mbula kama oyeba le 24 toza na cinquantenaire tokolamba na kuna tote ceinture likolo tokolela mamango oyo zelanga bino mpoyo ekoloba te napesi bato tu bana paris mbote zelanga pieto mobiala napesi zelanga toto matabanga jupeska ya bebe kutetela mari kutetela baza wana nde emporio yango tolela emporio tolela emporio soso makasi banoko made mpe baalia tomoni mpe noko made awa noko made yo liloba na yo eza nini mpona peti na yo nakoloba eloko te tobungisi moko ya général général oyo abanda korepresente bavie jene ya bavie nga basa emporio emporio bana poto tokomata nga mpe na ye nga mpe na ye nokomata moko ya bagénéral palasusi ya makasi est ce que oyebi ke monde atie ezotala yo eza monde atie tolingi toyeba mpo parce que tomonaka na makambo tu ndenge ezalaka soki moto akufi masala azolela petit na biso général na biso akufi jene akufi jene epa na biso petit na biso me jene susi ndenge tofandi ko toza na contact toza na contact te apoyo akei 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 mpasi makasi mpasi na motema mpasi biso toza na feti te tozolela mporio tokolela mporio mporio gaz sans fer gaz tokolela ye tokolela ye toza esu na grand frère ya bebe mporio awa babenge na nkombo ya vben toyebi te soki akoloba nini mpo na liwa peti na ye bon toyebi te toza na besoin ya toyeba mabe ya bebe mpoyo na bolamu ya bebe mpoyo ndenge ande kovivre po parce que monde atie mombe etala yo fe okoki koloba s'il te plaît yana mingi aloba te mpo toza na baémotion sokota na motema naa mpe na mingi akoloba mpena te lo mpasi na motema mpasi na motema mingi naa koloba eza te lo toza lisusu na grand prêtre awawa oyo eza mpena ke vie oyo mpena ke atikela vie na nga bebe mpoyo libele yeyo moto atikela beba mpoyo libele yeyo moto alandi feshi lele mpoyo yeyo toyebi te soki akoloba nini par rapport mpo vie monde atie ezotala yo ouais balobi na nga to me luka motu oyo oyo atikela bebe mpo oyo libele tala naluki yo journée mobimba namoni yo te nayomona yo na butu oyo liloba ya koloba soki eyali lifo loba merci beaucoup et merci nzambe parce que balobaka nzambe alobi ke il faut koremercie ye bacirconstance nyonso to ekoarrive kumisa ye na bafeti na matanga il faut kumisa kaka nzambe mais mingi ya koloba ezali te liwa peti nanga esali nga mpasi mingi na motema ça fait mal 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 parce que soki lelo oyo ngai nazongi awa mpo ngai nazalaki te bimba mpe gabi ngai nazalaki te bakara du jour nazalaki te beba yo obenga ngai ngai nayaki na interieur abengi ngai ah vie non ngai nalingi avant ngai na voyage zofoya kini sikoyo tosenga ndenge nini non ndenge eza boye na minute oyo na masuwa nde moto eza te soki nazwi masuwa nakoya kini ate te luka Luka ata masuwa oyo okoki ko cascade nango omoni kozala ndenge réalité. Soki moyen ezali, tindela ngai la okomona ngai na kobima kini. Esela ngai, asali ngai plaisir moko na kati intérieur, atindeli ngai 300 $. Azwi mbongo wana. Bon, mbongo ndenge nazwi boye, atuka mpo naluka kaka bamasuwa ya kokatakatakata ya bandambu-ndambu mpo nabima kini. Na ndenge mpe ya kobima kini te na ye, po alobaki na ngai ke je naza masolo ebele efale tosolola, tosola ngai na yo, mais masolo yango tosololi te. Esalinga mpasi mingi. Fai tosolola, fai tosolola, mais tosololi yango te. Epesaki ngai kaka mwa eloko moko ya moke oyo selo ndenge ayebisaki ngai, alobiki te ye ndenge ezali boye, ngai nasombi palais na ngai, palais na ngai ezali mpona mwana na ngai Marie. Bon, mais oyo ya moke yebisaki ngai kaka nde yango wana. Le reste oyo alobaki ke te fo tosolola ngai na ye, totikali kosolola yango te. Après 2 jours, bango bapiquer crise, akoti na bakoma ntina ndenge tobimaki, toye ndako, taloba te. Ntina tozoka susu Saint Joseph, moto aloba te. Donc vraiment eza liwa moko epesi ngai mpasi. Mpo na ngai nakanisaki ntango mosusu ke eza batension oyo, ou bien badiskutaki na mwasi na ye, ou bien babunda, abetaki mwasi na ye. Donc or kende eloko te. Atuni mwasi na ye: est ce que bodiskutaki? Mwasi te ya mondongo, ngai na bebe toswani te, tobundi te, eloko moko te, kaka tolali boye, tolali kutu te, nde tozosolola na mbetu, biso mibale tozosolola. Naoka kaka moto aganga kaka na buto na biso mibale. Masolo kutu esilaki te ya biso mibale. Naoka kaka moto ah, fait ça. Donc on dirait babetaki eloko moko boye na butu wana. Donc malheureusement mpe, donc azalaki vraiment na bonzambe te. Po soki azalaki na bonzambe, peut-être ntango mosusu eloko wana elinga kozwa ye te. Comme azalaki na bonzambe te, ah, yango wana balongi ye. Mais ngai naza motu oyo place na witi, bandoki bazali, banganga bazali. Ngai na koloba te, nakozongisa revanche wana nyonso tu. Ngai nakomona na carré tout le monde oyo nyonso oyo ngai nakomona, ezala mwana, ezala tata, ezala mama, ezala tout le monde, bokoyoka sango, bokoyoka sango mingi mingi. Vraiment koloba eza te, mais na nsima liwa bebe oyo ayebiki aparticipe même na maloba, même ayebi secret wana. Ah, en tout cas nazwi nanu Bible, natiango nanu mopanzi. Nazwi Bible mpena, nakotia mpena Bible nanu mopanzi. Ngai nakokota na koluka mpe nakozwa motu oyo, nakomona motu wana, mpo naza nakotaka ndako ya nganga te, mais nakokota, nakokota. Bokoyoka kaka bino na mikili, biso na Kisasa awa, boyoka kaka sango te fulani kuta kei oyo nyonso to aparticipe. Tout le monde, nazobomba mona ngai te, nazoba tout le monde, motu nyonso oyo aparticipe na liwa na ye, akolanda ye. Somona akolanda ye. Napesi ye 3 mois. Soki akoki te, ngai nakokoka bango. Ndenge ya koloba ezali te. Vraiment, soki akoki bango te, ngai nakokoka bango. Motu motu akosala ngai, ngai naza moyanzi, moyanzi mombala. Somona me nakamwi ndenge so bazwi ye, so bazwi ye ndenge nini nayebi te, so bazwi ye ndenge nini ngai nayebi te. Donc totiki kaka Nzambe vraiment mingi. Ouais, d'accord, vieux, namoni ke olobi mpe trop. Liloba suka nini oyo oyo koyebisa bavieux Gilles mpo oyo bavieux api oyo bazolanda makambo oyo, mpo oyo eza monde ati bagrand frère na yo? Liloba suka, liloba na ngai suka ezali kaka napesa kaka vieux api courage, vieux Gilles courage, bami bagelo, bapichu, bablanchard, libota na ngai même ya Yolo, bamali claire, donc tout le monde vraiment, en tout cas. Donc tozala kaka nde uni. Donc vraiment, donc tozala na courage oyo likambo ese kwei kwei. Donc ese kwei, eza lokola mai, soki ezosopani olokota yango, etondaka, etondaka so te. Donc neti liwa bebe, donc ezopesa ngai, donc vraiment, bon, napesi bino kaka nyonso tu bambote ebele. Bana nyonso tu na réunion, bino nyonso tu bambote ebele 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 ebele. Libise, place ozali, coup de chapeau. Ya Ogi, place ozali, coup de chapeau. Nyonso tu bambote ebele ebele kaka. Merci beaucoup ya Momo. Ouais, totamboli, tosilisi te, toza toujours kaka na oyo eza, toza na butu na nini ebibi mpo naa na besoin lumière oyo seko bolingoli mpoma ya koma. Ouais. Nazwa na foto kuna. Bakapitene alela bakapitene ebele, alela bakapitene ebele. Ebakoro panzangilas kansave obake panzangilas abake kansave bana Suisse osangi elema makasi, osangi elema makasi oyo abeta abeta beta kosala desa ayebi bandenge aleko babiti nazonga etowangakende nde state. Nzambe kaka, Nzambe kaka batina bapale. Toutefois napesi mele nanga na mikili bo te, mais wasala seko azala na mokili. Première vice biso mbote place oyali nora Noeli Noela, bino moyebi ya na bino kaka ye. Opesi gampo te Marie Mutetela mbote te, olela bebe mporio te. Ye ndenge boye yango pese mbote tato mpe nakopesa na ngai te mpona ye moko ayebi kaka. Bongo ve Benoit Kasongo, maître Benoit Kasongo. Ouais, obosani papa Jean Félix le décideur. Ouais. Place oyali wana mosala osalaki elingi mosala wana te, naya biso moko toyebi kaka esalama kitoko otika mokili molimo. Oyo eza reportage ya deuxième fils ya bebe Otete. Ouais, sans oublier petit nanga Nora, tobengako leader Noémie Noela bale na chambre ve na bino seku bolingo liye wana.